Avec les locaux, moi, quand on thème, dans un maquillage, na kat na bien saka vidéo et bimakaka. Je m'adressais na bana oyo depuis aux akimo amukie, aux ana tantine moko boy, oncle moko boy, alinga kana oyo te. Donc bando aux amukie donc ça veut dire que au sali elote. Ako la bania msusu bombo, yo api milio bombo. Ako pu sa babania msusu bloka ulia, yo api sur donc alinga kaote bando za akimo amukie ya. Ne t'entends même pas. Ezalo zui diplôme, ezalo bali, ezalo sombindaku, atana dot na opesi liputa, pamporte mikolo wana, bakotika la kolinga yote. Et je dis ça parce qu'il y a beaucoup de jeunes, nazo remarqué pendant son baninga nanga, et ça est en fait ozo komitu na question pour ni tantino alinga te to oncle alinga te donc okomo tchongo na mutu na oneti a er nazaki mamuke na loba qui peut être boye, er nazaki mamuke na sa qui peut être boye. C'est pas normal que mukolo au kangela moi comment je peux dire comment dire le kunya, voilà le kunya boy na mutema boy non. Et que tu penses, ah oui, peut-être si son a eu diplôme, ah c'est plananga, peut-être son a bali, dans l'exakena koli, peut-être son a saliboué, à koptika la kose platana reçut na yo mon côté. Et là, ça n'a rien à voir avec toi. En fait, ça, c'est comme je dis, c'est spirituel. C'est spirituel. Il y a des choses, aux amouamouké, aux anakatia famille, alingi na yo vraiment, alingi yote. Bongai, na mona kango super alarmante, et je ne tolère pas mutu moko à côté nanga alobake sur mwana muki o mwana na linga kaete mwana aza mwana atakutu mwana naza turbulent atakutu mwana naza pona mukolo koma na niveau lobake mwana oyo na linga kaete moko faut tout la kamakamsusu avec des yeux spirituels yaya ne force rien au salipe fait na yo pe leka tantini wana leka oncle wana au salipe makamu na yo betaye pekara yaya ne force rien, n'essaie même pas d'être encore plus gentil, parce que c'est là même que vous aurez encore plus, n'essaie même pas, au sali fait na chez yo, au beng ça y est pété, na mariage na ope kutu skipé, tika kutu maman na yo invité bango pour na baya, donc kara sur kara, totika, maramususu, ezara ya nzambe, quand les totamba mukili, il y a que Dieu qui veille sur nous, les